Voilà, fidèle internaute de Congo Direct TV officiel, vraiment c'est ebele parce que nayebi que vous êtes belé branché dans l'émission na biso, émission biso à travers site biso Congo Direct officiel ya Arnaud Mvuma, mon boss, le réalisateur noble o boyebi nde makambo ekendaka. Voilà, toza na Kinshasa nde boyebi Sandrine Mungoza, la valeur de la presse congolaise na cadre mosala kaka nde boyebi makambo ekendaka. Toyebi biso nyonso na internet mikolo makambo ezolobama, biso tout toyebi yango. Motu tout aza youtubeur oyo akotaka internet ayebi makambo na minute oyo ekangi ya lisolo ya Nyamakor, Nyamakor chroniqueur lokola ngai, mais quelque part na makambo na ye akendaka makambo na ndenge na ye. Biso tout toyebaki azwaki mwa 12 moko boye, azwaki mwa nkuba moko toyebaki na lazama. Motu to ayokaki yango na bandenge nyonso ayokaki, mais motu nano ayoki te na propre monoko na ye aloba qu'est-ce qui s'était passé. Voilà que lelo Congo Direct TV officiel en exclusivité tozwi vraiment Nyamakor oyo kutu na reprendre bino que akoti. Vraiment on souhaité mpe le bienvenu na site na biso. Ye moto akozala na ngai, tokotravaille na ye ensemble durant temps oyo ye akolingela, mpo ye atravaillaka soki mpe na contrat te, soki ndenge nini toyebi te, ye moko ayebi ndeni makambo ekendaka. Voilà, ye moto aza invité na ngai lelo, aexplique bino ye moko eloko nini sepasaki et puis qu'est-ce qui se passe na makambo tout oyo tose pose baquestion. Voilà, invité na ngai yo déjà napesi bonjour, Nyamakor. Bonjour Sandrine, boni? Kaka yo ti. Ouais, bonjour mpe na bato baolanda biso partout na monde, na ntongo bonjour, na pokwa bonsoir. Bonjour na bana tout ya Wenge Musique à Maison Mère. Bonjour na le big boss Werrason, le roi de la forêt, na mama Selifima Mpata na kati ya baÉtats-Unis. Mare apréféré kovanda ne trop na États-Unis mpo na Congo akomi kobaye, mpo Congo koma nango mboka buzobo, ozo comprendre. Mare apréféré anemi kovanda na States, azwa nde malili na ye, azovanda na l'aise. Ma Selifima Mpata, mama pasteur, mama azosambela mpo na nga makambo ezokende bien, en collaboration na pasteur Jean Thomas Kazadi. Baprière ebele, comprendre, prière ebele, prière ebele, motema ya mama Virginie, prière Jean Thomas Kazadi na mama Selifima Mpata basambeli mpo na nga. Yango bomoni lelo na panzi likelemba oyo ya kofinga bato ya misala mabe, fo ekiri na panzi yango. Voilà, oyo déjà lelo moda tokotuna yango. Mais avant po tokende mbangu mbangu te, Nyamakor, nayebi ke Tedi Matadi 10 000 euros, c'est quoi, azolanda biso na France en direct, azolanda biso na Congo Direct. Nyamakor, toyebi ke ozalaki na problème, oyaki la zamba, baprésente, okotaki na Wenge Musique Maison Mère. Ekomaki ndenge nini esalaki babanda komemosu likolo likolo ti okoma ntina baposition okomi nango sikoyo? Te, ngai naza normal na Wenge Musique Maison Mère, na normal nakozala mosu mwana nsuka, comprendre, na normal, normal, normal par rapport kaka elobi nalala mwa retard, omonanga na mwa cassé, mais naa nanga bien normal. Orchestre mpe bayambi nga tokos. Orchestre bayambi yo bien. Bato biso surtout tozalaki ebele, azalaki ata 1000 si tozalaki jour wana. Tomoni nde bakangaki yo, nde bakei na yo, nde babiloko nyonso sepasaki wana. Ezalaki nini mpo oyaki mpo baprésente yo? Ngai naza Barabasi te. Barabasi babimisi, Barabasi bakangi Jésus Christ, moto na masumu makasi telemaki, ayebaki kosenga bolibisi, comprendre, kos'excuser. Yango omonaka batikaka Barabasi, ozolanda temeke Jésus Christ alaki teti makasi, babakaki na ekulusu. Wana yesu babakaki yo na ekulusu avant boyokana bozala bien. Babaki Pacho RFI na ekulusu, nga Jésus Christ na bimi. Jésus Christ yo bimi na Pacho RFI nde bakangi. Ngai Barabasi na bimi, Jésus Christ na film Yesu ozonga. Bato basengaka babimisa Barabasi, babibaka Yesu na ekulusu, ozo comprendre, parce que ngai nayebaki kosenga bolimbisi, kos'excuser, kokitisa motema ya bato oyo osukaki bongo mitema, ozo comprendre. Donc nasalaki yango, donc yango moni mpe epesi makambo. Nyamakor mpe aza ne bien. Mais ce que osubi eloko osubisaki yango na kati, toyaki na libanda ya la zamba wana, eloko nini esali lisusu ke babimisa yo lisusu? Makambo esalami na la zamba et puis Werrason ye moso aye kobimisa yo, eza eloko nini bosali place? Nabwaka nano Santiago, président Bazombo na kati ya Bundes, vie na nga Matata de Bundes, le boss Golf Kizola, sans oublier encore nabosani yo te ya Didima. Omoni makambo internet ekendaka na internet. Werrason aza ambassadeur de la paix, aza motema malamu, aza motema bolingo, ozo comprendre. Werrason aza papa, aza na motema mobimba, eyeki bo papa, mais plupart biso sikoyo bana na ye toza nde mabe na entourage mpe eleki mabe makasi. Yango ezosenga moni motu soki asalaki mabe na mokili, abomaki bato mingi, aliaki bato, akimaka epa na ye, epa Yesu. Ngai sikoyo Yesu na ngai lokola Werrason. Wana kipe na ye sikoyo mafinga wana tayoki na ye bolimbisi, aye na ye kobimisa Nyamakor mpo na minute sikoyo oza kaka na kati ya Maison Mère. Boyongo ntinda nga, yango ntinda nga site ya sika, mosala mpe ya sika, ozomona yango te, yebisa bango. Nyamakor, vraiment balobi ke bato to basoutenaka Congo Direct TV abi azolela Tshombo wana, problème ya Tshombo. Tshombo bomonaki te, otala Tshombo na ye, bosaleta plaisir, vraiment bosanga soni. Tshombo ebungaki yango oyo. Bachombo bazolelalela telefone ya nyama koro ebungi eleki ye boye na gaza mabe bongo lelo na bachombo boye. Epanzanaki te. Ekweyaki voilà, namoni. Voilà, vraiment nyama koro nayebi te soki bamoto yango kaka to ndenge nini osimbi te par hasard. Système delo bopwani natuna nani sekango eza ni ya nini nanu? Biso toza misiki te, équipe nationale na tobima na moto moko ya mabe. Équipe nationale mpe basi bayebisi nu bacharge. Ngai avant aloba bacharge, ngai nde nalongwaki déjà. Ngai alongwaki déjà banda kala ti, ça fait plus un mois nalongwa déjà. Bomonaki bavideo mama na ngai na Wenge Musica ya Maison Mère. Bacharge na balobi eza yo te, ofaire partie na bacharge. Eza bakarine, bajael, baleketure, bajanvier, bajuvenal, bapamela Sekola, bafilora, basintia Wadol, mpo ngai alongwaki déjà, donc charge ndeni. Sikoyo mpe nyama koro, tomata tokita mpe. Sikoyo olongwe na équipe nationale, olongwe mpa Wata, c'est que yo nde moto ya problématique. Problème eza nini? C'est que yo nde moto oza moto makambo. Koza makambo mener DG Zidane nef a match Cristiano Ronaldo. Problème nini sikoyo oswani na baninga na boss na boss live? Ngai nde makambo, ngai nde naza makambo. Senga ye oyambe mpe na émission, bosala émission, otuni baquestion poko obebani na petit frère na Nyamakor. Ye na otuni na ndenge na ye mpo ozoseka ye mpo osepela na eloko moko boye, tomonaki eloko mo malamu te. Porte pas oyo Ranson bazwi ngai, est ce que eza mauvais? Eza mauvais te. Nyonso suka likambo kaka yango na bowelaki, opesa baraison yango te. Ndako ya papa na ndako ya yaya eza différent. Epa papa ozala l'aise. Wana badroit nyonso motema no elingi, oza na mpoza eya. Bakopesa mpe annexe moko ya bien, ozovanda mpoza ndako ya papa. Epai ya mama mosusu bokofinela bino nyonso na chambre moko. Mais papa asala nyonso. Ah, ndako wana kuna te, zelaki batongelo ndako no. Ah, batongelo ndako no, ozo comprendre, ozwi pa papa. Mais pa yaya makambo wana ezala te. Donc préféraki osesentaki plus à l'aise pa papa, mais ntango ozalaki pa leki, soki pa yaya yango oza koyeba te, ozofinga papa lokola likambo mosusu. Ntango omoni sikoyo ke makambo eke epa yaya, boswani, oyebi te, nazonga nanga lokola enfant prodige. Yo modo mipesi réponse na suka wapi? Ve nanga Willi Musheni, koda mboka, koda mboka, papa, papa social. Pourquoi pas Santiago Poza Bazombo, nabosani yo te. Encore Just Mbwela Sedoise, moto mbongo na kati ya Swede. Anelka bafosette ma Anelka Ballon d'Or, ma fossette yaka bafossette bate me ma fossette Anelka Ballon d'Or. Donc motu na moto aka na motu na ye, ngai naka na motu na ngai, ezaka Anelka Ballon d'Or, ma fossette suka. Vraiment, Titi de Bundes Sport, mon vieux, nayebi ke agence Titi de Bundes Sport ve nanga Umberto. D'abord mes condoléances parce que perdre nièce na yo nga pe nayebaki. Vraiment mes condoléances à toute la famille. Ya bambote ebele na yo mpe sozali, nayebi ke kala pe te okonyata mabele. Voilà, namoni susu Kamale Lutumama, vraiment camarade nanga, mobali ya Christina Lowanga. Nayebi ke un pas ezoya en direct ya Los Angeles, bozoma eloko moko boye ya 5 titres kaka, eloko wana 5 titres sangisangisi mo bakala bave bombenga, des trucs comme ça. Donc biloko wana ndako sangisangisa wana nde soki biloko bokozwa na un pas ya Kamale Lutumama. Voilà. Naboka mpe Moussa Michel, chef d'entreprise. Ouais, chef d'entreprise Nyamakor, azolela bachombo. Sans oublier Maboke Mupesa, Nzambe ya Evre. Nzambe ya Evre. Nzambe ya Evre. Hein, Normadine. Norman, banini? Ah, tangaka nde bapeselaki. Evre, Normandie. Normandie esuka. Normandie esuka mpenza, donc babi mpenza Maboke Mopesa, Nzambe ya Evre, Normadine. Globe terrestre ya Evre. Globe terrestre ya Hervé suka Mading, ndenge ezalaka kaka Nyamakor le King, yo na site boyamba ye malamu. Donc naza mpenza do na kati ya masolo. Ah, donc bozwa boactive babone to boya ebele. Donc nakobenga sikoyo babone ya kobenga. So olingaka Nyamakor, ya osabone na site, ozwaka ba exclusivité ya Nyamakor, ozwaka ba vitesse, bamakambo ya Nyamakor na kati ya site awa, ozwaka en direct na la Samba Play epai ya Werrason le big boss, le roi de la forêt, na répétition na Maison Blanche na la Samba. Ozo comprendre, faut bayaka kozwa baimage nango tu na site na biso. Donc kosala baje kutu te, bakende mpe mosika te, baza mpe zape te. Nyamakor aza ana ose retrouve keba keba naza. Voilà, eza une question moko lisusu babeki na posé wana eza fo tozonga siko nsima, tozongi loka neti na la team. Comment ça se fait que moto oyo ndimi ozwa barancune par rapport na ye, bakangi yo kutu, koti kutu na makala, babimisi yo, mais bobebani kaka, olongwe kaka wana? Bato bazoloba, bana Maison Mère bazotuna ndenge oyo sikoyo na Maison Mère odecevoir bango mpe kaka lisusu te. Te, Maison Mère na ye par rapport à contrat, eloko bosala na motu na bozotravaille na voie normale, na voie officielle, makambo mosusu ezalaka bien comprendre. Okozala ovandi boye, bozotravaille. Sope compte esili, sope compte eza bozalaka normal. Compte kosolo bive nanga na renouveler nanga compte nanga susu bive nanga obitiza suma mo compte bive nanga komia boye ozopona oyebike te peti na ngai yo na asire yo boye mpona asire yo boye conscient nanu nsima nanu boye nanu zala nanu boye nanu ozo comprendre po toza mpe bato mpe te yaya. Ben Laden ntini ngai bongo aza na bakaida babundelaka ye ti parce que Ben Laden andaki bitumba chaque jour. Bakaida ntango babundela Ben Laden, banda asali banda se retrouve ti ata na Est ndenge eza bongo, basoda bakendaka barebeta, babundaka na guerre na Est wana, bazala na badollar na poche. Ntango wana chef d'état major nayoki bitumba funa aza na badollar, baminerai, baor na poche, naza mpe na munition, epesi nga kaka munition ya pamba. Ve nanga ciel scram poutine plus 10 papa mapasa aola nanga partout na merci na baconseil na makambo tu ekende yango normal. Nga na Wenge Musique ya Maison Mère, bavi nanga le big boss, le roi de la forêt, na travaille nanga na voix normale, na voix officielle. Non, bandi travail te. Tino tina bandi travail, non, repos, non, repos, non. Sikoyo na minute oyo, sikoyo fo bato tu bazala déjà averti kozoya mpo deuxième 12 eya lisusu te. Fo motu to ayebake nyama akoti entreprise mpo makambo mabe ezala lisusu te. Tour eza 12 te, tour eza 20. Eya 48 te. Te, tour eza 24, c'est 24 te, 48. Wana omona sikoyo ke bamanzaka mankoi ba 12, ba 13, banzoi, ozo comprendre bango tout sikoyo na nyama kor bakokutana na samba be maître ninja pembeni, maître solo chargé ya sécurité ya Werrason, le big boss, le roi de la forêt, ozo comprendre. Makambo ekende bongo, bolingi Nzambe te. Ozalaka kaka boye. Maboko ya le big boss, yoka te kakola lela nyama kor na maboko ya le big boss. E mama ye, bosilika te, bosilika te, epesa zuwa te. Zuwa te apaka le roi de la forêt. Na maboko ya papa, ozo comprendre, ndako ya papa Pamela na kati ya Turquie, mwasi kitoko, mwana Rwanda, Turquie, nabosani yo te Pamela, Pamela, comprendre. Nabosani te Junior Katakata, kata bareseau nafanda na be Junior Katakata pena maître avocat ya Werrason, aye na ipekim, aye na parquet, ayokata makambo nyama ko face alibéré, naye koretirer plainte, makambo tout fo abima dans 2 ou 3 jours, akende koservir. Mais c'est l'ambassadeur, le roi de la forêt Werrason, le big boss, akende kodéfendre yango mpe moni mpe nyama koko aza libanda mpe nazo défendre fe na bandenge moko boye, mosala ebandi, nazwi mwa tino te kakol na ya Werrason, ozo comprendre, mpona mpena na orchestre mpena nde eza bongo, na peti mpena makambo, makambo ezokende normal. Yo mo te maître ninja longo, maître akomi star po azozala nani ya makor. Bezo wapi? Base tosalaki base, akangaki nga za te web kaka. Mpo mpe ozobeka na nzoto minene yango wana mpo babwilaki mpena na pantalon na makoko, owangana te. Biso tomonaki nde bazokende no likolo likolo, ozowangana mpo yebi eloko nini ozowangana. Tala kaka ndako na bino moya kaka ya lelin, ça se lave en famille. Yango wana obeta yango ndenge wana nakangaki yo, loba nakangaki yo mpo babwilaki yo, owangana. Major Longangi. Ayaki na ndeni baya ndeni, moto awaleka kaka boye, ayabwili yo. Babengaki ye te, amonaki atupema na balabala, aye kopekisa, atya calme. Ezalaki base tokreaki na maître ninja. Maître ninja yebi ndenge tokreaki base wana, nayi mpe kini ese maître naolela, tocrée base, eza de video neve tooloba maître tocrée base, naolela ya oseka parce que maître ninja atie video, alobi nyama koro asengi pardon, fo esengi batika ye. On alobaka bongo Wera mikolo tonalité change, mais yango lokola Werrason, donc ezosenga batika ye. Yango moni nyama koro nake prison, nabeti jour mona makala na bimi. To balongolo sikola zamba oke ipekini. Ipekini parquet, un jour na makala na bimi, na koti na ntongo na 17 heures na bimi, mais comment ozo comprendre? Tuka nyama koro aza na bato. Grâce à le big boss Werrason. Mare akenda olela, mare na bino akenda olela mama mpata. Basololi na monoko mboka, bayebani, barelaxe na bango, ozo comprendre. Un jour nyama koro abimi. Libéré mbala moko. Mais ocamoufle na bato bando bapositionne te, oyebi bato bayeba te noko aki wapi, biso toluka oyo na degré moke. Lemeki mercredi. Ah bon? Oh, lemeki mercredi, ndenge mercredi na pokwa ezali préféré nakende rep, mais le big boss abi te, mwana fa pema, fo bakate suki azala propre, mais nakende, bapesaki nga 50 dollars, kende salon, mais nakabi mbongo, fo mbongo esili. Eloko te nde babenga biso te. Naosinga so le golf gizo, natinda so mbongo mosusu ya salon, nakende na salon Frank le meilleur de Bruxelles na kitambo wana, babengaka yango nini, na maison Mbungu na prince ya Lukengo, à 100 mètres na maison Mbungu, salon Frank le meilleur de Bruxelles eza wana. Donc ya kosakana te na bawileri mpe eza wana, yave nanga Frank le meilleur de Bruxelles, ozo comprendre. Nakende kuna, bakatanga suki malamu, batianga bateinture. Ozo comprendre, nabima kitoko makasi. Donc nakomi mpena mwana ya Werrason, le big boss, le roi de la forêt. Donc bato tout bazolela fort. Yango omoni musicien wana abeleki pelekesi, mais azala calme, azala mobali nyanga abeleki pelekesi. Fally Ipupa, motema Nana Ketchup, le king na mama, mama Nana Ketchup, la queen. Le seul musicien tya mwasi na ndako, le seul musicien tya mwasi na ndako, ye wana. Mawe, Nzambe na ngai, eske ya Fernando Mobala Pemba akotaka ngungi na ndako te? Moto aza somo, nayebi te. Yo soki okomi so na Fally lisusu. Baza bave na biso, baza bamusicien ti. Est ce que omonaka bajournaliste ba Côte d'Ivoire bafingaka bamusicien na bango te? Kaka biso tofingaka. Sikoyo bino ozali na équipe nationale mpe lisusu bino boyebi nde makambo eloko nini nasalaki bokabwana kuna, olongwe kuna. Fouiller les mauvaises compagnons, faut fouiller, faut partir sa yembango, fouiller les mauvaises compagnons. Donc na fouiller mauvaise compagnon. Bate yo na te yo pourtant oza na kati ya ndo bate kondo finga bato lelo komosa na percevoir. Mama Sylvie Mapata, moto ateyi ngai. Oui, ma pasteur. Mako boye te na vie, bakendaka boye te, basalaka boye te, fo fingaka te, fo ozala mwana moko poli na mako bachange mbala. Mama Boboto, ma pasteur, mama bolingo mpe bondeko, ateyi ngai ya makor le king. Makambo te komi normal mpe naza bien. Anelika Ballon d'Or, ma française, ateyi nga makasi. Donc naza tranquille mpe naza très à l'aise na bokasi ya le big boss Werrason. Vraiment, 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 mon neveu ya motema, Stone Longanza, Stone God aza na Grèce. Grèce, atindelanga ta bacombo te, nolelaka bacombo. Moto azoka charge ya combo. Stone, talaka na makoro azolela combo. Combo eza vrai combo, yango bomonaka na se. Bien so ya bavideo to mabe osala na combo. Kabide mobimba yango te na saki na ngai wana, babi saki wana ezozonga. Saki wana eza saki ya makambo, eza na 6 millions de 6, 6 millions 6 6 6 6 injure na kati ya saki. Saki ya makambo, natambolaka nango. So namoni nakoki oboye, nafungoli saki na nde Bill Clinton atangaka na amamama kebende kolo mama tobinaki mbongile, aolekisa bacri. Ngai so na otanga bainjure. Me bateyi yo ti, bateyi yo te yaya, okoboka livre wana totika benjire. Yoka ti Werrason, motema malamu azala nango, aza kokangisa motu. Werrason aza ambassadeur ya mpe akangisa motu te. Tant kebe kuna mifanta mpe nyeko kefinga bato kuna. Ah! Ngai naboya. Meka na pere na ye. Ngai naboya ndumba ebanda boni. Donc ngai naza mwana ya Wera, chou chéri ya Werrason, mwana nsuka oyo akoti na Wenge. Mikolo toclôturer na Wenge, moto akoti ye, maître Junior Katakata, kata bareseau, maître Ninja Sikatenda, lieutenant à vos ordres. Donc makambo eza normal, ozolanda. Tala ngai nazobeta bango nde bacarton na bakau, ezomona yango bagere. Naza sûr ke bozolanda mama motuni ya makor azoloba, ayebi mama nyonso tozoloba. Bapeka kol se bondo ya machine nazoya, tozokende hôpital, hôpital du Cinquantenaire, hein? Tokende hôpital. Mpe hôpital ya bien. Oui, mais maison mère azwaka sa monene, ndenge batinda na dispensaire. Batala sikoyo ndeni so bozoki bacours so mwa baproma mike mike ezalaki bolandelo bien na makoko décevoir bon kuna te. Kuna eza entreprise, eza orchestre, eza entreprise. Sikoyo to nakotuna. Kuna elokwa Congo Futur, maison mère elokwa Congo Futur, maison mère elokwa Biak, maison mère elokwa Warau Bank, maison mère elokwa eza lokola Sonance, lokwa DGRK. Eza mama na entreprise, ozo comprendre? Ya mama na entreprise, kosala bajete, eza entreprise ya monene, eza orchestre, eza entreprise. Eza entreprise ya monene, maison mère vraiment. Wana moni baoncle na nga, bienvenue à Kinshasa, oncle na nga Emile Kamimbaya na Guy Kamimbaya. Vraiment napesi bino babienvenue, bon séjour à Kinshasa. Boye mpona tomonana boye mpe mpona libala cousin na ngai, hein, Cédric Kamimbaya. Vraiment napesi bafélicitation place ozali, yo na mama Curi ya belle sœur na ngai. Vraiment bafélicitation na bino, nayebi ke tozala na fête, esala bien. Namoni susu tante na ngai Lidi Mudiaye, vraiment mwasi libala, madame Frank Mudiaye, bambote ebele place boza na Panam kuna. Vraiment merci mpona numéro Nyamakor yo moto opesa ye ngango ntina babenga Nyamakor, yo nde moto opesa ye nga numéro wana. Vraiment merci ebele place ozali. Vraiment bamosala malamu ya moto malamu mpona yo mama na ngai, yo yebi ozalaka na kati ya motema. Nyamakor, bato nyonso tu oyo bazoloba, bainternet tu oyo bazoloba, parce que nazwi mwa ata na ngai ya kotala babiloko no tu baotya na internet, bacommentaire, bato bazoloba, la plupart ya bato bazoloba Wera kozwa mwana wana te, aza impoli, mwana moko impoli makasi, akoki kobebisa makambo oyo na Sankara. Oza na bato balobelaka yo mpo ani kobakisa suku mwana wana suku na bato oyo bazoloba makambo wana. Yo mo mpo miyebi, okoloba na bango nini na miniso? Donc Nzambe mwa ndenge atambisa makambo na Wenge Musica Maison Mère, mwana ngai yango wana. Changer to se comporter no bi makambo ezala bi oye mosala mpo oye oza porte parole te. Oya nani mosala no vumeza ye nini? Attaché de presse privé. Attaché de presse privé. En plus. Directeur ya cabinet lisusu. Directeur ya cabinet lisusu. En tout cas, nyonso kaka yo. Directeur ya cabinet. Confiance oyo wapi? Yango yamba na téléphone na yo. Voilà, naza sûr que naza en pleine émission, naza sûr bozolanda ndenge nini makolo azosolola, bolandi mpena nde tosololi. Alobi ke eza buzz. Eloko esalamaki, bitumba wana elekaki wana ezalaki buzz, parce que bino mo boyebi, le linge sale se lave en famille. Tellement aza nera na maison mère, moya potapota mama ebele ebele ya te. Donc faut lekisa ka ndenge wana. Vraiment aza wana, vraiment ajoué na sagesse. Namoni mpena ke eke nango normal. Baoyo makambo nyonso azoloba, j'espère que bozo comprendre nyonso tout oyo azoloba, bino message nyonso azopasse na motu na motu oyo azolekisela message. Voilà, elo makambo tozalaki nango vraiment ya koloba yango wana. Nyama kor, toza na mot de la fin, basalutation opesa bato bazolanda biso en direct ya mokili mobimba. Voilà. Ouais, grand merci na bino tout bino bolanda biso partout na monde. Bambote ya trop na bino nyonso. Mbote na le big boss Werrason, le roi de la forêt. Mbote na bandeko tout, vraiment bazwa pena temps vraiment concentré émission oyo. Tofingi motu te, tosololi normal. Tosololi normal, makambo to eke normal na ndenge ya bien. Eke na ndenge ya foti. Donc vitesse eza bien. Boconsommer toujours Nyamakor, boconsommer toujours ba émission na biso na site na biso. Congo Direct officiel. Congo Direct TV officiel. Kombo ya boss ezo ya mezo kimanga. Arnaud Demvuma, réalisateur noble. Arnaud Demvuma, réalisateur noble ya dollar, muta réalisaka dollar, muta mbongo, aza moninga na te, patron Nyamakor, faut que respecter ye. Donc faut pas respecter ye makasi Arnaud Demvuma dollar. On a prêt à Nyamakor ba tino 100 $ à traitement. Na biso moninga Sandrine na ye pembeni na yo. Kanga ye tati na plante, atikelo 100 $ na traitement. Donc akende te, atikelo 100 $ ya traitement lelo. Donc Sandrine nga za boye lelo akende te. Fatikela nga basket bien fermé. En plus mpe nakei mpe kini boss Sandrine na ninga te. Sandrine akimi ngai, Sandrine azobanga bapolisi, azobanga koya. Sandrine ata semuli na ntongo olambela ndeko no Nyama encore te. Po sono eyebanaki te, poso eyebani te. Si nga nabengi bato na bindeko na ngai nalingaka mingi, bandeko bameli ngai wapi nasi baposition te na yo. Oza faux, Sandrine, oza faux makasi, nayebisa yo. Merci na Werrason, le big boss, le roi de la forêt. Ozo comprendre, jeudi nazala na la samba, bafanatike tout, bajournaliste, bacameraman tout, boya na la samba bomona sorti na ngai Nelson Mandela ya Wenge Musique ya Maison Mère. Nabimi prison mpe nazosala makambo, ozo comprendre. Nakenda prison 4 jours, mais nakoti prison 1 jour, nabimi. Werrason aza moninga na yo te. 4 jours na 1 jour ya différent. Okoti prison na 9 heures, na 15 heures, 16 heures obimi. Okoti mpenza prison? Okoti, babengo oyo na 15, babengo bima, yaka ke ndako. Ebiso motu makasi te, atake ndeko wana conseil. Nkoi. Po prison nde eza mpe camarade no te. Tokokoti bima, okoti bima, okoti obimi te. Ndeko na ngai, faut miyebela mpe makambo mema ngai alingako makasi kosala makambo wana. Ofi Olomide kutu prison banda ozela ye pose esili bongo. Nga Nyamaka, moto oyo nazali na ye loko te. Yoko oyebi nzemba Nzambe. Voilà, napesi deux personnes à saluer wana. Namoni Moussa Michel, chef d'entreprise elongo Maboke Mopesa globe terrestre ya vrai ya yo. Yango wana ya Nyamako ezalaki ya ye, ya ngai yango oyo. Chef d'entreprise na wapesa komona nga na WhatsApp, osalela ngaka transfert ata lelo na pokwa, po niveau na yo nazoka masolo ezobangisa nga, ozo comprendre. Ve na nga Jos Tambola Sedoise, oyo eza site na biso, tokosala émission banda ntongo ata ti pokwa. Moto aza te. Eza te, eza ya biso. Tokobanda kobwaka ata liste ya bavare nde. Liste moto kanso aza te, bimisa kuna, nga mpe na wabimisa awa. Donc tokobwaka. Voilà, bolandi biso vraiment, ye wana aza na page officielle, page officielle les news des stars congolais, page ya solo, page la mama. Faut bwakaka bapage wana mingi, page les news, fait les news. Les news, hein, ok. Faut bwakaka mpe Nelka Bafosette, mwasi kitoko na Paris. Makambo eza mabe. Nyamaka, bato ebele azoluka bango, azoluka nde koluka bato bakimi, bato bakimi numéro basali tomboli yango. Émission esili. Voilà, eza ambiance ya émission. Tala kaka la valeur de la presse congolaise featuring Nyamako, yango nde moto esali makambo. Voilà, merci beaucoup tutu bolandi nga vraiment na mosika ya mboka, tutu bato bolandi nga vraiment. Namoni un pas lisusu ya Kamaya Lutu Mama. Vraiment, tala kaka, asali eloko moko boye kaka, album ne kaka un pas ya 5 chants, hein. Asangisi papa Jano Bombenga mayele, azalaki pa ndeko na so Shela Mputu. Ntango asangisi babiloko wana, esali un pas. En tout cas, bapesa ye chance, camarade na nga, vraiment ami na ngai ya motema, mwana Kimpese wana. Namoni Kamaya Lutu Mama, vraiment bambote ebele place ozali. Tomona très prochainement, bye.